Et bandeli semaine là mon mabota na bino partout bozo kazola na quel boule mag. Ba mama e bo ki toko yo wapi mais c'est balabé na présentation Kinshasa Mbote Brazzaville pe mokil mobimba. Tout fond la quel boule mag le lopo na koepsa na bino ke mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo a sala ki bongo ouverture ya séminaire gouvernemental et sika balobeli cohésion pe ba ko partager bongo ba expérience e bolo nda ba détail na commentaire oyo. Ndenge kaka bozali komona ba membre ya gouvernement souminwa tozali na palais de la nation bazo pesa na bambote ambiance na ndenga kosakana te mbala moko mokonza mboka son excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo asali entrée na salle po na kopesa go na séminaire gouvernemental oyo e bandaki dimanche 21 juillet 2024 e kosi la bongo mokolo mardi 23 juillet avec impact pays idéologie na thème monene oyo c'est le pacte d'engagement citoyen pour la cohésion et la solidarité gouvernementale. Mokonza mboka yemoko azui maloba po na ko interpeller ba membre nyonso ya gouvernement souminwa ke esengeli ba travailler avec conscience surtout que population congolaise bazali causer la résultat a rappela ki bango si pilier o yezali programme ya gouvernement souminwa esengeli ba observer yoka communication ya mokonza mboka. Le peuple congolais nous a honorés en nous accordant une fois de plus sa confiance lors des dernières élections, offrant au passage une majorité parlementaire confortable à notre coalition. Cette confiance renouvelée n'est pas seulement un honneur, mais surtout un impératif de redevabilité pour nous tous. Elle nous oblige à une action déterminée et résolue. Nos concitoyens attendent des résultats tangibles, des changements concrets dans leur quotidien et nous devons être à la hauteur de leurs aspirations. Et c'est Ngeli Koyebake, séminaire ya gouvernement Oyo, ezali occasion pour naba membre nyoso gouvernement base à la bongo outillé ce rôle na bango na République démocratique du Congo pe na attente Oyo population azali kozele la bango po bango nyoso bakoza la bongo évalué périodiquement po na kopesa bongo résultat ya malamu na République démocratique du Congo. Ekei na lukunga ba criminel basali sabotage na nako sakanate ba yibi ba beti ba botoli pe ba pié pasi na mawa bolana ba détail na reportage oyo. Makambo ezo leka lelo na Kinshasa bondi melangai textuellement na film chasse à l'homme ya vandam bat batala ba film bayebi mutu nyoso na minduki pasi pema walokola awa na ngaliema na veni mama yemo population mikoloyo chaque jour soki 18h beti etikale kam ke banda tantadada donc minduki ezali ko beta ma awa bana kutu ya mikie moya bala les alité famille bozo mona be bazala ki visiter à partir ya 1h du matin bayo kakabwe fongola pat fongola pat acha matata bwe bayaki na minduki bazui tala brika mnene ba beti. Tutu, ba fongoli kiu, esali dusu, ba dibuki na kati moko la moko. Ba bandi ko beta masasi s'il vous plaît. Mutu azala ki wana zui masasi na ministre tosolo baboye. Azali entre la vie et la mort na kati hôpital. Ba sangu munenda kwa batu etala. Nda ko komi désordre le roi moins nombal bazo bunda. Bazu ba sani ba boki kuna, bazu ba kiti, katoka kene kuna. Bazu na bilamba, nyo sonde boye. Tangu ko bima na bango, loko la jour anwe za jour ali basho, babo sani. Kagul na bango ba ndose la msala. Nanga mkuna bazo mona, tela ba cartouche na lisasi moko etikali. Pasi pe ma wa bande ko bazoko katelo kwa ndeko a mobali azali mwana mobali mazana emotion oui za defa na famille na ngai ongle na ngam susu niveau ya pompage kombone Patrick ba uchiko buga yemi kande ba buka kiboy oyo pe les mêmes choses to yebite to sala na leta ou bien to tikala ka boy to tikali on dirait que non bana bitike moko boy to zanga tata na mama trop c'est trop vraiment ongle na nga propre nena zaboye pena ke no atake na mobali ya mwana na telemi koma boye bana pena ba bete na bana na ye ba viole ba badon ba selimu na mumoko donc pena na ye bite pere to go banda wa pia za montare neti ba bisonyo so boye nga nena zaboye na za montare to luka na biso tongo poko to finga maga to sala ka maga mu pere na ye biso pena biso to mema nga memu ta zo de prier na ye te allo bien sécurité na Kinshasa zali mikolo ya ko sakana surtout a na komina ngalema ba tu bazoko katé ko lela na ko lela
bakondi ya mboka. Pardon, to yebike makambo sa les ebele. Mais insécurité ezaya ko mata na niveau ko sakana te. Soki ba criminel ba komi ko so courage ya ko kota tina ndaku ya batu. O ba yebi position ya muntu ana ngote. Mo parvenu ko kota na kat, c'est que c'est grave. Hein, bo méchant. Tane botiki ndaku ya batu. Na ka bakata li dio folobo. Heke yo. Mais c'est flic bosso a sali mama na salongo na Jamaïque na commune ya Kintambo na ngongo tozolo ba buengengi e komi propre. Na ndenge ya ko sakana te. Zonga propre et komi kongenge et komi koko masiki siki grâce ya détermination oyo maître flic bosso ba ki c'est la cahier papa sentinelle de la république a s'impliquer pour na ko rendre commune na bango kitoko pe propre loko la modèle ya ba commune nyoso wana nyoso na vision ya mokonza mboka son excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Bota la bino moko a initié spécial salongo na commune na bango. Première étape. Ezala ki bongo a wana cimetière ya Kitambo. Bota la bino moko a bandi ko kombola na ba propre moyen na ye s'il vous plaît. A sombi ba kombo a motivé ba jeune kaka ndenge zalaka. Ba bandi ko kombola bota la bino moko. Ba komi na ba kanivo, ba komi ko kire ba kanivo, na mupanzi a loué 3 pneus oyo po na évacuation ya ba salte. Kolongwa wana akiti na rompwe sa kombi, kuna pe même opération e salemi e komi propre na ndenge ya defoite. Jamaïque e komi bopeto, na ko sabino te lelo population ya Kintambo, bazali fier ya kozala bongo na sentinelle papa flic bonso e sengeli koyeba ke initiative oyo abandaki nango tangwa kitaki bongo na Bunia pe amemi yango na Kinshasa. Bongo ye mokope, la sentinelle de la République, maître flic bonso, a communiqué ki boye. Ce côté là, la commune nyoso, et dans la commune mokote au chef de l'État, a bimisi mbongo ebele, pona otonga, oza banzela lokola Kitambo. Yangonga y sentinelle na ba jeune nyoso tu ya Kitambo. To vi décision, ya chaque samedi, ya kotelema, pona kosaka salon. Et sengeli ko soutenir ye, mingi mingi, gouverneur ya ville province ya Kinshasa, baye bakotala mwana mobali oyo azana kati ya vision na bango bacha ye maboko pourquoi pas kokumbela commune ya Kintambo boyende zalaka ekeyo oui eta ya nzela ya kalembelembe ezali ya kobeba na nako sakana tete tozana periode elanga soko leko komitu na soki mvule noka kitonini. O komitu na tozana ilanga mema ibo endenge nini. Ba isaje yevni kalembelembe na komina lingwala bazo continue ko deplore ndenge nzela na bango tile loyo ba konza mboka ba bete yango karane tilikambo mosusu. Awo somo na toza juste na entrée ya marché kalembelembe ko beba ya nzela ebo makop bandeko babandaka kosala awa po ba client ba kota kalisusu ndenge za laki kalate. Kuno somo na ngambo eza bongo nganda ya malewa kasi ba koma kolamba ba plat limité. Po biloko ekoma kobeba ba client ba yaka lisusu tenenge ezalaki liboso ndenge moko na mopanzi mama akataki bilamba ya tombola oyo elobi ata ye moko 3 semaines yango yo bilamba ezosila te po basombi baza na nzela ekoleka te kokamwa mituka oyo esalaka transport ekoma kokima nzela oyo po babangaka kozinda na libulu ya mayo bozali komona ebebisaka bapiese ya mituka neti chauffeur wana ayena mutuka na ye kasi lokola nyonso deje dindaki na mayi
ati yango mupanzi abangi ko continue po mutuka nyoso kobeba na mupanzi matiti abandi ko bota awa kalate ekosala zamba munene ba ka niveau boucher na ndenge ko sakana te etonda na milangi ya plastique population zoye bate nani nda ko bongisela bango nzela oyo depuis avenue Kalembelembe beba na tangu ya mvula bourgmestre ya Lingwala ata na misu atikala komona na te et pourtant avenue Kalembelembe yango nde avenue ya maison communale ko kamwa awa ata na moyi bangungi baswa ka sans pitié po mayo yozo mona et comment continue da solo insupportable yoka communication to souffri makasi mai mituke ele kalate to mituke ele kalate bo bato batie ba boutique na bango ba ba restaurant ba hôtel kalate ba mape vende bloka bato e vende bato ba vivre so mituke ele kana mona mwa biloko ba osom to vivre ma be makasi do ma be ma be yango ba route secondaire na ville ya Kinshasa nyoso kufi boyendenge nini allo gouverneur ya Kinshasa Daniel Bumba tala ba défi oyo bana ya Kinshasa bazozi la relevé yango yo mama soki solution enzela oyo monani te basala nini pona Congo c'est que bateka Congo to kabola mbongo kiadie ekei musala kitoko azali ko sala pona kwa Seni boulevard du 30 juin ko bana magasin kino gare centrale bandeko ya ONG JPM service bazala ki bongo visiter pa bandeko ya presse France boye ba ke le kana ki na ambiance ya ko sakana te ba détails bozo na reportage oyo bolala. Mwana Kinshasa, Kinoise Kinois, c'est Pelarano de Japon, Kinshasa ya Fachi, Kinshasa ya Daniel Bumba, c'est possible, et comme le col à Paris, c'est possible, et comme le col à Bruxelles, top New York. Po, grâce ya bandeko ya JPM service, on yo bazali ko sala mon salaire zali ko monanae, ko bandaro po magasin, Tigar Central, boutou boutou bazali ko la la te, po na ko pesa. Image qui toque na Kinshasa. Mon salon est tellement émona na kabon du melangayi. Presse internationale a balobi tente un louvou non angez à la raboete. Le rôle à Kinshasa mikoleza likoya. Ezo comme le rôle à Miami. Bise photo ya kokutana na bandeko ya JPM service. Oye kouma makepa ya yemoko Jean-Pierre Muteba. A solo la na bango, bayeba, nini bako kiko sala, pona mbala sima, yoka communication na ye. Omoni déjà bandeko ya biso bapaya. Baye kotuna biso oyo nini to kokanisa pona boso to avela gisasa to mengi ko relatele bango ko yebisa bango oyo to kosala na ba difficulté to zali na yango na volonté to zali na yango to kabola ba makanisi ba kei yango to yebisa bana gisasa ke omonde deja ba paya ba komi ko ya kotuna biso pona likambo ya boso to yango to kosenga vraiment na bandeko na bisavela vila gisasa ke ezali pasi ya solo l'état ko sala musala na ye biso pe ba partenaire oyo tozo accompagner vite ko sala musala na biso mais na ko senga mingi na ba habitants ya biso avela ki sasa baza na moi conscience ya ke tango oyo ko tamba sur na ba axe principal baza la attention na likambo etali bosoto mai bitabe babiloko na mike to cheche ba poubelle ba meka ko respecter yango soto bani na poubelle ko respecter yango au moins mikolo koya tozwa ko évoluer malembe malembe même ata tozali na déficit à makasi côté wana mais ceux qui volonté zali muke muke to kokoma au moins pe ceux qui volonté za makasi au moins na taya muke au moins évolution makasi tana propriété et tambolaka na likambo tala assainissement assainissement ezalaka likambo ya mentalité. Oyo jipe me service azali ko sala non seulement zo bongisa Kinshasa mais azali pe ko bongisa ba mentalité ya ba kinwa place nini ya robwa ke loko place nini ya robwa ke loko te soki to landi enseignement oyo nanenga zo lakisa tala Kinshasa ya Fachi Kinshasa ya Daniel Bumba mikole zali ko ya to lula yango ah jipe me service c'est possible to lula Kinshasa dans peu de temps ba kinwa ba pe so confiance. Heke yo! Na Kongo Central kopi ya bilanga nenga nini sale maka tokuta na gina papa oyo azali ko sale yangwa veka partner de loji bolanda. Papa oyo bomoni azo sala bilanga boye kombo na ye papa Makumbi. Asala ka bilanga na ferme ya papa Iso na mingadi de na Kongo Central. Kasi, alo na kabiloko nyonso, weza kwa legim. Alo na kaba pointe noa, banga ingai, badongo dongo, bepina, biloko nyonso, naba aubergine, alo na kakaka awa.
kasi msala na ye esengaka kozana na machete oyo bomoni awa pona kolongola matiti na bilanga boots oyo bomoni yangonda sailor msala sokalati boots te alata raketchu awa nde sikataka bilamba na ye sokaye alongoli bilamba atelemisango ana banzete oyo alati bilamba msala akoti na cop kasi yazana ba difficulté andenge na ndenge pona kosala msala etambola malamu boyo kayi tolingi botindra biso ba Congo na buti na amashe msala na biso tokala ka oyo na na baleki na na ke bana nanga réalité yangoyo na cadre article 15 nde papa makumbi abunda na kapona bilanga kasi asengi ba soutenir ye na ba rozoir ba Congo ba pau oye koki kosunga ye lisusu pour que asala bilanga malamu eki boyebi ke meilleur championnat du monde ezalaka bongo liga boyeba ke bokobanda kolanda yango. Désormais, dans Star Time, Kuna Tala Osepeli, Bamoura Ballon Ron, Baza déjà Osepela. Non, non, chers collègues, déjà Ballon Noir. Ah bon? Avec peu d'argent, vous suivrez tous les matchs de la Liga où règne actuellement Vinicius Junior, Yamal et actuellement Kylian Mbappé. Vous comprenez? Chez Bisso, signale toujours dans les bons. Mboule bêta, kake bêta, ben tamperi. Signale toujours dans les bons. Bana Real, rendez-vous dans Star Time. Kylian Mbappé toujours. Coup faible, mais tous les matchs en direct sur Star Times. Surtout pour Nabisso, ba Barcelonais, Tolanda, Lamine Yamal sur Sport Premium et Sport Life. Bana Congo, Tolanda la Liga en intégralité sur Star Times. Tokota lango na décodeur ya TNT, tokota lango pe lisusu na décodeur ya antenne parabolique, to tokota lango na application ya Star Times On, c'est-à-dire na téléphone to na tablette na yo. Star Times, profitez de la vie numérique. Clôture et compiste, c'est le mec avec un pacte né idéologie dimanche 21 juillet 2024. Ambiance, c'est Zalaki qui a reçu la tête. Jésus-Christ a zalaki au rendez-vous dimanche 21 juillet yon église Mirana commune ya Kasavubu lors ya clôture ya collaboration et association des ministères pour le perfectionnement des saints Koamip Senamukuse et si kaba communauté chrétienne basangana ki ebele a wanakati église pendant une semaine ya conférence oyo et si kaba bimaki na connaissance bazwa ki bénédiction pe ouverture ya makambu na bango salemaki awa po Jésus-Christ yemoko a répondu ki présent na rendez-vous oyo et surtout pour na kopesa solution na ba problème nyoso ya bana na Nzambe thème awa ezalaki relève-toi pour bâtir et si quand on a qui participation y a homme de Dieu puissant et belé awa pe orateur principal les alaki le révérend apôtre Christophe Ngandou l'homme de la parole baki selakaye l'homme de Tikotak guérison miracle délivrance parole teyamaki awa louange adoration kutu jamais zanga kaka ndenge bozali komona boye ndimelanga ke mwana na nzambe nyoso yaki awa bimaki na quelque chose ndenge ye moko l'homme de la parole et de Tikotak révérend apôtre Christophe Ngandou a communiqué ki boye na suka nzamba tindelo liloba alobi telema lisusu po etokoka na kotonga ko ami sezaka na ville ya Kinshasa te eza na Afrique eza na Europe eza pe na États-Unis awa na mboka na Congo eza pe na ba province. Après conférence oyo année prochaine to kozala na conférence internationale oyo bato bakouta na Afrique bakouta na Europe bakouta na États-Unis bi pa inyonso pour na conférence wana kozala na mois de juillet et kozala na église la compassion oyo ezali ko kambama na révérend David Muzembe na mboka na Lubumbashi na mois de juillet. Tala yo mutorate ki occasion oyo ndenge kaka l'homme de Dieu a expliqué awa. Il suffit qu'on reconnaisse et si qu'on croit que si qu'on bunga qui tu te relèves
pour bâtir au bandit vie à Sika, au bandit de marche à Sika, au bandit makambo à Sika, na kolonzambe. Yo mutozo luka yesu libanda, yesu azali sous soyerte, yesu azale lo, ne église mera, yo mutozo na ba problème, ozana ba mikumba na yo, yaka awa, okutanana Jésus Christ, apesa o lobiko, apesa o délivrance, pe, omona, changement na makambo ya vie na yo, et anormal. Ke yo! Oui. Et bien, quand la courant na commune ya Selemba ko kamwa etene yango bulukela yango kombo. Soki okomi na quartier Konde na commune ya Selemba o kotambola na yongulungulu te okoya konyata singa ya courant neti baje olengi na quartier oyo na ebisa yo bazala kana courant malonga ndenge kaka population lobi courant ya kalongo chaque jour kasi ba condition ba bendela courant oyo pasi na mawa awa ba poto ya malonge zalaka te basalelaka banzete ya bambu ekauka balekisa ba kable likolo kasi la plupart ya ba kable za awa mususu ezika zika deja misusu ba bamba yango nde ya kobamba madofolo oyo elakisike ba kable sala tro ekoma kasi ba kable mususu lokola bisika ekolekisa yango eza te balekisa yango likolo ya banzete boye ebongo nzete ya manga oyo mate yango soko oyebaki te okokangama likolo oza na ide te misusu na mopanzi elingama lingama neti michopo me population azosalela kaka bongo kasi selon ba habitant ya coin oyo batalisi ke courant na bango yaka nango chaque jour okomona eye makasi na tension normale mais 30 minutes après ekobanda ko diminue tie ekokoma likala po ba kable koto yo et supporte ka charge ya courant te yoka ndenge ba communiqué na commune Selemba on a venu kinsala Neto za bodo ba singa kuwa pe ndeto na mere ba singa kuwa ta kita kita na se ya onde esa ba ngelo ba kuwa pe na esa ba normal te to za pe na éclairage public te za en hote biso ko to éclairage wa ne za te mulili ba kulo ko ko ya ko to sa ba désolé ti na butu ta trua ma kurai banda ko yete ti ko to moni kurai banda ko ya mo amke mke me difficulté de za na ya ba cabre po ba bon ki ta penda kurai vanda kitoko Ba raccordemo e salama mabe makasi na quartier Konde e bongo soki courant meki ko bouger moye ba benga agent SNEL ezalaka te ba benga ka mingi vie papi po ye mutu ayebela ndenge ba singe kendela po se ya ba biton ya quartier Konde zake ba konja SNEL ba meka pe kotala kana bango ba tiela bango ba kable ya kitoko po boye ba zo vivre na risque ya kosakana te surtout soki mopepe ya mvula population ko makana ko banga po ba yebite er nini singe ko kata na pwediembela na nzoto mutu ya normal tin ek hôpital moderne na kati ya république démocratique du congo za la kabongo tvc médical olingozo baso médico neska kala mikili ya poto kobuka na te kende kuna mbangu après avoir ko kende mikili ya poto kotanga kozwa mayele nde bayaka bongo na république démocratique du congo ko investir na domaine ya santé Bango banani ezali bongo couple tatete ya docteur Benjamin Tatete na mama Violette Tatete ba tiana disposition ba congolais hôpital moderne o ezali ko répondre na ba norme internationale awa na RDC TVC médical oyo esilisa kisakata kiduka pe kisema ya kokendaka kosala mulongo kokenda kozwa soin o na Suisse Oh na end, oh soki wapi, po nyoso de jezali. Ba service nyoso ezali bongo organisé na TVC médical, e bongo kote ba pareil, yi wana kututika na yo, ba pareil ya qualité supérieure, e bongo kote ya ba personnel, kuna kututika na yo, hautement qualifié, rigueur ya ndenga defote, oyo, Benjamin Tateta zalaka nango kuna kututika na yo yango resultat nango emona naka na kalite aswa malonga bapesa kana ba patient papa mama tika na ye bisa ibinoke na TVC medical boya oza na mbasu oza na diabete oza na pota songolo to pakala ya kambangu na TVC medical ba ye ba ko consulter yo ba pia yo ba soins de santé a malonga boka ni sesili Tintin, na TVC médical, baza pe na maternité, oyo, bazo botisa, loko la mikili ya poto, kasina priadara. Ve dire, moins cher s'il vous plaît. Na TVC médical, kuna, soki okoti, biloko o, bayaka nango tongo midi pokwa, bosana,
po bazali na service mobimba e kozwa soin na yo ba pesi yo dejeuner na tongo na midi olie na po kwa polie ba changer na bilamba ah na TVC médical bazali kwa assurer soin de santé ya qualité ya malonga awa na Congo. Ekei le 27 juillet au yo rendez-vous ali se moko na stade de Martin Mobange na concert au le pasteur Mike Kalamai ako beta ezali bongo denomé explose célébration e koyinda na ndenga de fois. Événement et Zalimoko explose célébration. Il y a le 27 juillet Oyo, Nastède de Martyr avec le pasteur Mike Kalamba Ibakisa Lakaye, l'homme de Bisengo Yalola. Quinois, quinoise, de partout aux allées, Misombe Laka déjà billet na yo, Oyo pour un grand public et Zali Kote Kama. Na 2500 Congolais ya Pamba, Oyo, Pona Kinshasa Mobimba ici à Yebani, Ezali, na croisement ya Venibo, Manako Moriko, na Kitambo Velodrome, Awa, on se retrouve, aujourd'hui déjà billet na yo, Pona Kovivre, Bisengo ya Lola en live, Nexplo célébration le 27 juillet Oyo. Kobanda, na album un jour, Diko Koma, na les tout derniers albums, en toutes circonstances, Awa, Zambé Aza au rendez-vous, Nakatia Stade de Martyr pour la première fois. Tala déjà, Dengue de Koresali implanté, Pona Koyamba, Population Nyoso, Bako Outa de partout, Awa na RDC, paix partout dans le monde entier. C'est une histoire qu'on va devoir écrire ensemble. Le 27 juillet, c'est un grand moment, c'est une très grande rencontre. Boya est belé, mais vraiment est belé. C'est vrai que le stade est au fond à partir de déjà à 7h30, 8h. Mais j'apprends que pour la banane à Kinshasa, on a besoin de la banane à la stade. Donc, ce qui est pour ça, on a la Bako Sayote le 27 juillet, Oyo, Moye Kotelema, Awana Stade de Martyr pour une première fois. Concert Yatai Oyo, Pona Lokumu ya Jésus-Christ, et Salemananute, Bakolonia Stade de Martyr, et Zali déjà renforcé, Pona Koyamba, Population Yoso, Bako Outa de partout dans le monde entier, 80 000 places, et Zose la Moutounoso, Po, événement, et Zali Kakamoko, explose célébration le 27 juillet 2024, Oyo, na Stade de Martyr, Nga, Jamais Nazanga, Yo Pesala Lokolangaï, tous se retrouver le 27 juillet Oyo, na présence ya Jésus-Christ avec ma adoration, ma louange, ya somo. Keyo, oui. Population ya bumbu bazali ko souffrir na nengo saranate pour na problème ko etali passerel et ko kamwisa bino so bomoni et loko sala bakatisa. Quartier Mongala na quartier di Pie na commune ya Bumbu et Kabona na rivière Kalamu kasi pona ko faciliter échange entre les deux quartiers nde population basale la capacité lo bozali komona na ba risque ya kosakana te awa soki ozoleka leka malembe malembe na nyekese po soki oye na loyenge oko risque odinda yone sona kati ya rivière Kalamu oyo mabayo yo moni boye esombama na makasi ya population bango moko ba contribuer 500 francs par parcelle po kaka basoma mabaya ba sala passerelle et permettra bango kokatisa kitoko selon ba information ba pesi biso na tangu ya ba campagne électorale mama député moko yaka awa azwa ba mesure asala bango ba chantage ya ndenge na ndenge alaka bango ke soki ba voter bimi député akotongela bango pont elenda po bakatisa kitoko. Kasi depuis ba vota mama député wana ti lelo yo mama député zwa mais apesa population mu Congo neti likambu mususu ko kamwa yango population ya koto yo ba lancer appel na ba konjamboka ba tala nanu kana bango po na tangu ya mvula awa ezalaka mame mame ba sufraka makasho yo wapi po pasrel eli mokana kati ya mai yo kanenge ba communiquer tozala pasi makasi po makambo po awa. Tout ça, tout ça, tout ça, tu as confiance, mais tu as déjà tant de choses à la maison, rien. Mais ah, on a qu'il y a la gana, il y a bagaté, pour la nini, pour la cote à gâté. Bisous, mon gâteau, ça l'effort, ma baille, mais calamotsoga, yé.
ekendaka nango evandaka te ndeko moka député ayaki alobi na biso nini a to vote nga na kutane na biso ndeko biso to kana souci eloko moko na venir na biso bon ekufi soko lingi to vote biso nyonso na venir na biso po to se sensibiliser to ko vote yo c'est la biso ka pont o pont na ose la bino soki bo vote nga soki na bimi na yo se la bino pont Donc là pour na bakondi biso na premièrement na venir na ponde au Simba biso. Pour au pèse biso passage à okene côté nous sur la lingi. Et ça la moto ko uta kuna dire que kache ki mais na mitao to kondi mate moto ya okachao. Pour parce que sur kache buki mabaya. Mbongo to zo wapi. Ba élu ya commune ya Bumbu population ya quartier di Pia na quartier Mongala Balobi merci na bino kasi bazo zela bino na 2028 tango bokozonga lisusu entre temps bazo continue ko traverser na ba risque ya kosakana ti ya normal tin ekiyi Ba ressortissant pe ba descenda ya kaka kwimba iredete na mukuse bazali na pasi pe mami na mitema ya koyebisa baninga pe babe na bango liwa ya koko na bango oncle ndeko pe mwana na bango ya mobali na kombo ya poati poati sami oyo akufa kibongo mokula samedi 13 juillet 2024 l'hôpital Saint Joseph ya limité suite ya maladi ya tango mirai na yango programme ya bobse ezali bongo mokolo ya mardi 23 juillet 2024 ndeve mokture ekosala ma église CPK ya matete na quartier Lokoro référence à remissionni mercredi 24 juillet dès levé du corps et que salema pona kokende kokunde yango na Congo central tika communiquer oyo et comme la moto nyo soye baki bongo messieurs poati poati sami na yango équipe bomba quel bon magazine te présenter ba sincère condoléances na biso na aider mingi o azali bongo directeur de quel bon magazine oyo awuti bongo kobungisa koko na ye tika molimo na ye et paiement à kimia Meilleur Paris sportif na kati ya RDC za Rabongo winner loto na 500 francs ya pamba tante chance na yo tango mususu yone molongi ya lobby winner.bet present winner loto fini wana boso beta winner Bonsoir à tous, vous avez certainement les rêves de devenir les prochains gagnants de la meilleure loterie en République démocratique du Congo. Alors regardez, c'est lundi 22 juillet 2024, notre Win 4 est déjà à 17 430 000 francs congolais. Les Win 4 doubles, 32 490 000 francs congolais. Mais vous devez choisir que 4 bons numéros sur votre ticket pour espérer gagner tout cet argent. Eh bien si vous l'avez fait, alors bonne chance aussi pour la suite. Ce tirage s'effectue sous les contrôles d'un huissier de justice. Des officiels Winner Loto, mais aussi d'un public témoin. Mesdames et messieurs, nous allons tout de suite accueillir les tout premiers numéros de la soirée. Accueillons les 36. Et pour notre deuxième numéro de la soirée, mesdames et messieurs, qui va devoir compléter la liste, le 29 est déjà là. On avance. Pour accueillir cette fois-ci les 44, notre troisième numéro, le quatrième numéro de la soirée, c'est le 23. Je vous rappelle la combinaison gagnante ce soir si votre ticket fallait nécessairement trouver les 36, les 29, les 44, mais aussi les 23. Avez-vous trouvé cela depuis la maison? Si oui, moi je vous dis félicitations. Sinon avec plaisir, je vous retrouve très prochainement. Prenez soin de vous. Au revoir. Moyembi na kolo Sœur Esther Ramazani azali ko yembela nzambe pona ko difier libota na kolo boyeba ke quel boule kené ko si prendre ye na lié na ya répétition sika ba yembela ki pe ba kumisa ke surtout ba binela ki nzambe Kogumba mela kotombo la peko sanjo lankolo Esengeli koyoka Banzembu ya Serestere Ramazani Oyo atiaka na disposition ya bana nzambe Pone edifikasyon ya eglise Pe kor di Christ Loko la sala kaba repetisyon chaque samedi Bondi melanga yiki ekipi ya Kelboule Yaki ko siprende awa Na repetition et si kaza la ki koye melanzambe na équipe na mobimande bozali komona ko bina oyo wapi bo vivaka net bozalaki na biso
Tozo na seba na nzambe kozonga na Yesu Masia na musala na biso koyemba. Ah tozagi na répétition na biso ndeto répétera chaque samedi. Donc ndeto yaki musala na biso. Message na ngai ezaka ka bana nzambe to saila nzambe na busolo to landa nzela ya nzambe to lakisa batu ki e Jésus to lakisa bana nzambe nzela ya nzambe ba ope ba yebi nzambe te ba landa nzela o biso ba Esther oyo to landi. Message nanga na kolo bayango wana. Album nanga ese bimaki depuis le 7 juin. Album eza déjà dans le marché. Na ba plateforme nyonso okuta na kimela wapi ezo beta chaque jour eza ko beta na YouTube nazali na ba chaîne nyonso ya RDC. En tout cas, album ezo beta, c'était depuis le 7 juin nde album ebimaki. Tela kaka nenge balobaka louange na adoration ndeza la kabile ya nkolo boye bake banzembo ya sere Esther Ramazani yango nde ezali kotombola nkolo et anormal bana nzambe to consommer yango pour l'édification église Mobimba pe corps du Christ. Hakeyo oui édition ya lelo lundi 22 juillet 2024 comme complètement la souka. Merci pour la confiance pe fidélité ba mama e bo ki toko yo wapi botika to souhaiter joyeux anniversaire na sacré Konde oza ko souffler bougine mo ko lelo to bali susu nini mais c'est bala bébé nazalaki na présentation ngala bino to kouta mi ko za ko ya toujours na souci ko servir bino. Hey, ke yo oui